À lui seul la gloire. Car l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main le... Alléluia. Nzambe na bomo, nzambe ya solo, nzambe oyo aza bolingo kati na biso. Topamboli nzambe ya Israël aya kopesa bomoi kati na peuple na ye. Ye wana le véritable, ye wana le tout puissant, ye wana l'agneau de Dieu oyo akitaki na se na mokili mpo na biso na kombo na Yesu. Mama Elikia topesi yo mbote. Kolo na yo apambola yo mpo azali nzambe ya solo. Yesu aye kopesa bomoi, Yesu aye awana se, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Aye mama toujours kola pambola yo. La quatrième mission na biso, tout va bien dans le Seigneur, tout va bien avec Jésus. Quelle que soit les situations, Jésus-Christ est là, Jésus-Christ est là, Jésus-Christ est là. Tout va bien avec Jésus. Tout va bien dans le nom de Jésus. Tout va bien avec Jésus-Christ. Hosanna, Hosanna, nkembo na Yahweh. Nzambe aza na bomoi. Alléluia. Yesu aye awana se, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Ye kopesa bomoi, Yesu aye awana se, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Angakie modra moke, angakie bato mabe, Yesu aye kopesa bomoi solo. E awa nase, Yesu aye kopesa bomoi, Yesu mobikisi. Alléluia. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom. Shalom, Nzambe solo, shalom. Shalom, bana Nzambe, shalom. Shalom, libota na nkolo. Topesi bino mbote. Mama Solange Manzambe Solamani na mboka Suisse. Na chaude fond Nzamba pambola yo. Mon pasteur Nzamba pambola yo. Papa Shekina Mosungi na ngai Nzamba pambola yo. Mama Solange Manzambe Nzamba kanisela yo apambola yo. Toyoka nanu kantike apa tokota na kati ya mateya na biso ya lelo. Yesu aza bolingo alingaka biso mingi. Ye wana nkolo na biso. Yesu ayebi biso nyonso. Ya solo ayebi biso, Jésus ayebi moko na kombo na ye. Aza Nzambe ya solo, Nzambe miracle bien-aimé. Alingaka yo mingi, alingaka penga mingi. Ye wana aza bolingo kati na biso. Yoka kantike oyo emema yo lisu na kati ya présence ya Nzambe. Aza Nzambe ya solo bien-aimé. Yesu ayebi biso nyonso, Yesu enza mosungi be. Mingi biso nyonso, Alléluia. Rete ya baba. Aza Nzambe ya solo banda kokota na présence ya Nzambe. Oyo azali Nzambe malamu. Alingaka biso mingi bien-aimé.
komona biso boye lelo ezaka miracle ya nkolo soki ntongo etani butu ekoki pesa nzambe na yo merci po abateli yo abombi yo apesi yo elonga bien aimé yebisa nzambe merci merci Seigneur po yo ozali nzambe merci papa tokangi miso na biso tobondela avant toute chose ezosenga libondeli o Yesu topamboli yo papa o Yesu topesi yo merci o Yesu topamboli yo nzambe asolo po yo ozali nzambe kati na biso papa soki yo te mosusu azali te mokonzi kaka yo nde moto osangisi biso na ntango oyo po topusana lisusu pembeni ya trône de la grâce afin ke toyoka mystère caché na yo nzambe po te topambolama na nkombo na Yesu na butu ya lelo pambola moto nyonso oyo apesi ntango ya kokota na kati ya priere oyo pambola mama Bijou Malunga pambola mama Solange pambola mama Louise Prince pe pambola mama Espoir pambola papa Ser Shekina pe basanto bazobonga baza na nzela pambola bango nyonso nzambe na nkombo na Yesu Kristo nde tobondeli boye amen. Merci nzambe apambola bino topartage ezali parole ya nzambe oyo ekomema bomoi oyo ekopesa kimia na bana na nzambe oyo ekomema biso na kati ya présence ya nzambe bien aimé dans le Seigneur na apesi bino mbote na kati ya émission na biso oyo kombo nango tout va bien dans le Seigneur nzambe wana aza malamu ngai mama na bino pasteur Grâce Jaël napesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu nasepelaki lelo topartage mwa likambo moko ya mokie mpo na gloire ya nzambe nzambe wana alingaka biso mingi bien aimé komona kolamuka ntongo ya lelo boye ezaka miracle ya nzambe komona ntongo oyo kati na biso nyonso bandeko bakendaki misala bozongi ezaka bolingo ya nkolo bien aimé yango wana ezosenga ke biso nyonso tosaproche na trône ya nzambe mpo te nzambe wana aza malamu kati na biso sika nkolo apambola bino nyonso na nkombo na Yesu wana boye tozwi babiblia na biso mpo toyoka liloba na nzambe nkolo apambola yo na nkombo na Yesu nzambe wana aza malamu aza bolingo yaya rich na mboka l'Angleterre nkolo apambola yo yaya na nkombo na Yesu ya Gisèle wana tokopartage na message oyo topartage na kati ya culte ya lelo nzambe alobi na ngai namema lisusu bana na nzambe na kati ya message oyo nazalaki na message mosusu nzambe apesaki nga me na comprendre te alobi na ngai nazonga na message oyo tokoti koyoka sikoyo nkolo apambola bino nyonso na nkombo na Yesu tokoparle sur l'onction prophétique amen tokoparle sur l'onction prophétique l'onction des prophètes et l'onction des serviteurs de Dieu. Nous avons parlé sur 3 prophètes. Oyo bazalaki ba prophètes. Bazalaki ebele na Bible. Ce que tali ont mentionné ba prophètes bazalaki ebele na kati ya Bible bien aimé dans le Seigneur. Mais na tiré 3 prophètes oyo bien aimé de façon de comprendre mystère caché nini oyo bombamaki na 3 prophètes oyo. Toza na prophète Jérémie ngala bengaka ye prophète ya oracle. Prophète oyo azalaki mingi na lamentation. Soko okoti na lamentation de Jérémie okuta Jérémie azalaki toujours ko se lamenter. Azalaki prophète oyo azalaki ko prononcer ba oracle. Prophète ami balé to parler sur prophète Élie. Prophète Élie azalaki prophète oyo azalaki ko relever ba défi bien-aimé. Azalaki muto ba défi azalaki muto azalaki kosoana nzambe atelemaki liboso na prophète Baal alongaki ba prophète Baal ndenge yo pe ozolonga ba Baal na kati ya vie na yo. Nzamba pambola bino tozo parler sur l'onction prophétique.
Na kati ya onction prophétique, tozo parler sur l'onction des prophètes. Bien aimé, landa ngai tina suka, okopambola malelo na kombo na Yesu. Prophète Eli, deuxième prophète oyo nga na tiré, ezali prophète oyo, azalaki ko relever ba défi. Azalaki sûr na Nzambe na ye parce que azalaki na relation directe na Nzambe. Alléluia. Azalaki soki abandi ko bondela ou bien a relever défi na ye, esengelaki défi wana ekokisama na kombo na Yesu. Toza na troisième prophète, oyo bengi prophète Élisée. Bien-aimé dans le Seigneur, tomoni prophète Jérémie, azalaki prophète oyo azalaki ko prononcer ba oracle de Dieu. Na kati ya ko prononcer ba oracle, Nzambe abandaki ko sala ko travailler na Jérémie mbala moko. Lelo tozomona na kati ya ministère na 5 ministères ya Nzambe. Toza na ba prophète, toza na ba pasteur, toza na ba apôtre, toza na ba docteur, toza na ba évangéliste. Mais batu bakomi ko comparer onction ya Nzambe na kati na ba prophète ya Nzambe. Alléluia. Batu bakomi ko comparer prophète wana, pasteur wana, ye kuta zangane na onction te. Ye kuta yebi ko te ya te. Ye kuna za boy bien aimé to tika ko comparer parce que chaque prophète oyo Nzambe ayeba ko établir mutu na mutu azalaki na onction na ye. Alléluia. Jérémie azalaki mutu oyo azalaki ko prononcer ba oracle de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur. Et puis azalaki mutu oyo azalaki mingi na ko se lamenter que tala ba faux prophète oyo bino bozo prononcer mensonge. Oh bino bozo sala eza ya malamu te. Oh bozo loba eza lokuta. Toujours azalaki na kati yako se lamenter. Tala batu na yo bazo sala mabe Nzambe. Tala batu boye. Mais or Jérémie azalaki prophète azalaki choisi de Dieu. Alléluia. Pasteur Chantal Namboka Felande Nzamba pambola yo. Mama Cardozo Namboka Suisse Nkolo amona yo na kombo na Yesu Kristo. Mama Bijou Malunga Nzamba pambola parti ya Congo kolo akanisela yo na kombo na Yesu Kristo. Prophète oyo abengamaki na kombo ya Jérémie azalaki na onction prophétique. Mais azalaki muto azalaki ko se lamenter. Malgré la lamentation à Jérémie, azalaki toujours na relation na Nzambe. Loba amen. Alléluia. Nzambe ayebaki kozala na Jérémie parce que Jérémie azalaki choisi de Dieu. Depuis Jérémie azalaki masse informe na libumu ya mama na ye. Nzamba lobi ngai na yebaki yo. Alléluia. Alors yango ozomona chaque prophète aza na mission na ye spéciale oyo Nzambe atindaki ye na kati na se na mokili oyo. Soki tozongi moke na Bible tokomona Eli na 1 roi 19. Bible elobi te Eli totangi moke na kombo na Yesu. 1 roi chapitre 19. Nzamba pambola bino soki bozwi ba Bible na bino. Totanga na 1 roi chapitre 19. Alléluia. Awa na 30 total tozongi na 18-30. Bible elobi na biso ni tomati muke na 28. Il pense à quelque chose où il est occupé, où il est en voyage. Peut-être qu'il dort. Et il se réveillera et ils crièrent à haute voix. Et ils se firent selon leur coutume. Alléluia. Alléluia. Ou selon leur coutume. Les incisions avec des épées
et avec des lances jusqu'à ce que le sang coula sur eux. Lorsque midi fut passé, ils prophétisèrent jusqu'au moment de la présentation de l'offrande. Mais il n'y eut ni voix, ni réponse, ni signe d'attention. Alléluia. Élie dit alors à tout le peuple, approchez-vous de moi. Tout le peuple s'approcha de lui, et Élie rétablit l'autel de l'Éternel qui avait été renversé. Il prit 12 pierres d'après le nombre des 12 tribus des fils de Jacob, 12 tribus d'Israël, auquel l'Éternel avait dit, Israël sera ton nom, et il bâtit avec ces pierres un autel au nom de l'Éternel. Il fit autour de l'autel un fossé de la capacité de 2 mesures de semences. Il arrangea de bois, coupa les taureaux par morceaux et les plaça sur le bois. Puis il dit, remplissez de 4 cruches et versez-les sur l'holocauste et sur le bois. Il dit, faites-le une seconde fois. Et ils le firent une seconde fois. Et il dit, faites-le une troisième fois. Et ils firent une troisième fois. L'eau coula autour de l'autel. L'on remplit aussi d'eau les fossés. Bien-aimés dans le Seigneur, Tosuki Awa, Nzamba Pambola Bino. Tozo parler sur l'onction bien-aimé ou la grâce particulière sur l'onction des prophètes. Élie a relevé défi naïe devant les prophètes de Baal bien-aimés dans le Seigneur. Bible bina biso ate. Tant ba prophète de Baal, babeleli Baal et simba kite. Mais tant que comme na tangu ya Élie, Élie a kiti, alobi ke bon rempli ba vase, bon rempli fossé oyo, bon rempli nyonso. Après senga ki batia ba koni, Élie a invoqué Kinzambe bien-aimé. Abilele tokotala na Israël a relevé défi bien-aimé parce qu'azalaki na confiance ya Nzambe. Kolo apambola bino ba mama nyonso na kombo na Yesu. Mama Louis Nzamba pambola yo pe mama Rosalie. Landa lisusu mate ya o na kombo na Yesu. Nzamba pambola bino. Se mita kola mona yo. Bibele bina biso ete. Élie a relevé défi bien-aimé. Alobi non, lelo na Israël bako yeba au moment de la présentation de l'offrande. Élie le prophète s'avança et dit, Éternel Dieu d'Abraham, d'Isaac, et tu es Dieu en Israël, que je suis ton serviteur et que j'ai fait toutes ces choses par ta parole. Et réponds-moi, Éternel, il répond-moi, afin que ce peuple, que c'est toi, reconnaisse que tu es l'Éternel Dieu et que c'est toi qui ramène leur cœur bien-aimé dans le Seigneur. Mouto yazana katia onction, azana relation dans Nzambe bien-aimé. Alléluia. Mouto azana grâce particulière, azana onction katinaye, oezo memaye na présence en Nzambe bien-aimé. Élie a relevé défi bien-aimé. Alobi lelo ba yeba na katia Israël. Lelo na Suisse bako yeba. Lelo na Finlande bako yeba. Kenga na sambela kanzamba solo. Alléluia. Onction ou grâce particulière oyo zanango. Batu bako yeba na Allemagne ke ngai Nzambe na ngai sali na kati ya Allemagne mama Espoir na mboka Belgique mama Louise kotungisa mate Nzambe ayebi onction oya tie kati na yo. Alléluia. Est-ce que toko betela Yesu Kristo maboko po tazali Nzambe bien-aimé. Yesu Kristo yende mokonzi kati na biso. Ye wana sopaka onction na kati ya peuple na ye bien-aimé. Mutu na mutu azana grâce na ye, azana onction na ye particulière, azana oyo Nzambe apesi ye, mais nyonso tozosala kaka na ngolu ya Nzambe. Troisième prophète bien-aimé, c'était prophète Élisée. Prophète Élisée
Ye azalaki prophète ya miracle bien-aimé. Alléluia. Abimaki na nzela ya Eli. Tango Eli azokima Jezabel, bien-aimé mwana mwasi akimisa Eli. Alléluia. Eli abangi mangungu ya mwasi, bien-aimé mwasi oza na puissance. Mwasi oza na puissance, bien-aimé puissance ya mabete ya Jezabel te. Mwasi aza na puissance na kati ya prière, mais Jezabel azalaki na esprit diabolique kati na ye. Jezabel azalaki na esprit diabolique. Akimisi Eli. Eli alobi soki na vandi na kokufa. Eli abandi kosenga liwapa ya Nzambe. Nzambe atindi ange. Alobi pese biloko alia. Eli akomprenaki te bien-aimé onction ezalaki kati na ye. Eli amoni kaka kriche bimi. Bagato a moto bien-aimé na cheve. Oh Yesu aza malamu bien-aimé. Citation na yo kobanga te. Nzambo aza juste aza fidèle. Oh yazo sopa onction na peuple na ye. Aza na pouvoir. Ya kosala yo makambo yo kokaki kosala te. Alléluia. Malgré relevaki défi bien-aimé, malgré telemisaki mboule betate pendant 3 ans et demi, oh ezali chiffre, il y a Seigneur notre Jésus-Christ asalaki na se na mokili bien-aimé. Eli akimi, alobi Seigneur, joa molimo na ngai. Soki tokomi na 19 ans, pa totangaki na moi. Alobi, et voici une voix lui fit entendre ces paroles. Que fais-tu ici, Eli? Il répondit, j'ai déployé mon zèle pour l'Éternel, le Dieu des armées, car les enfants d'Israël ont abandonné ton alliance. Ils ont renversé tes autels et ils ont tué par l'épée tes prophètes. Je suis resté moi seul et ils cherchent à m'ôter la vie. L'Éternel lui dit, va reprendre ton chemin par le désert jusqu'à Damas et quand tu seras arrivé, tu oindras Azaël pour roi de Syrie, tu oindras Jéhu, fils de Nimshi, pour roi d'Israël, et tu oindras Élisée, fils de Shaphat, d'Abel Meola, pour prophète à ta place. Alléluia. Élie, troisième prophète de l'Église, c'est là qui Élisée. Élisée a yé bien-aimé. Élisée a yaki na miracle. Quelle la différence c'est là qui na baromi sato. Prophète Élie azalaki na oya yé. Prophète Élie azalaki mutu azalaki ko relever ba défi. Alobi mboule ko beta te. Mboule beti te pendant 3 ans et demi. Nzamba lobi na ye tangu na kati ya torrent wana ya Kérit passe kota kinzale koti azalaki sur le côté torrent et kauki bien-aimé. Parce que torrent zele sika oye azali ko mela mai. Et sika mai ezali ko couler bien-aimé. Torrent kaukaki. Après akamati nzela nzamba lobi na ye dirige-toi vers la veuve de Sarepta. Alléluia. Akende ko se diriger vers la veuve de Sarepta. Moi si azalaki na eloko te bien-aimé. Moi si azalaki na eloko te. Alobi soki nga na bina pesa yo kaka lelo. Lobi nga na mwana na ngai tokufi. Po toza na eloko te, à part kaka mwa farine oyo, na mwa koni yo na lokoti, yango tokeno sala mwa gâteau tolia na mwana après lobi esili. Moi si wana espoir esila ki mama espoir alobaka espoir eza kaka. Alléluia. Bien-aimé landanga lelo na onction ou grâce particulière. Onction ezali prophétique bien-aimé kati na bana Nzambe. Élisée, Élie bien-aimé pardon. Akomi pa ya mwasi wana yebisi ye. Pesa ngai nalia. Salela nanu ngai. Bien-aimé, oh tokoko benga ngo na lingala bato balobaka tonta. Mais lokola mwasi wana azalaki na vision. Alobi lokola eza parole ya Nzambe, nga na kopesa yo, bien-aimé dans le Seigneur. Adefo mosali na Nzambe azokelela, ou bien ndeko na yo moko azokelela. Otali na vibo vraiment oza na eloko te fo futa ba facture. Mais tango ndeko wana lobi na yo to mosali na Nzambe lobi na yo, bien-aimé epousse yo mbala moko
otika même oyo ozalaki nango po pesa nzambe. Est-ce que bato nyonso bakendeka église ntango basalaka appel de fonds na ndako na bimaka yebi ete bakosala appel de fonds? Non. Alléluia. Mais ntango akomi na église basali appel de fonds touché par l'esprit de Dieu, akomi kombo par la foi, bien-aimé, akomi kombo ngana kopesa autant, ngana kotia autant, toujours par la foi, bien-aimé. La foi et déclenchera ma merveille et déclenchera bénédiction. Bien-aimé, moi suwana kolia apesa ki Eli toyoka kite suite balbaki na biso ke moi suwana akufaki nzala. Kako biso toyoka ki mwana na ye akufaki. Abandi ko blâmer pa ya Eli. Est-ce que ngana sala ki oboy? Mwana nga koye koye ya mwana nga kufika ndenge et pas Élisée sinamite ya salaki. Ngana senga ki bino mwana. Bien-aimé dans le Seigneur. Moi suwana apesi Eli biloko allié. Moi suwana toyoka kite ke moi suwana akufaki après kolia wana bakufaki na mwana ye. Kaka toyoka ke mwana na ye nde mutu akufaki. Eli alamusi mwana na ye bien-aimé. Mutu azana onction particulière bien-aimé ou bien azana grâce. Bien-aimé aza mutu yo même mutu akufi azana pouvoir ke noko tia loboko. Mutu wana lamuki. Yaba moni onction na résurrection bien-aimé. Ou bien grâce wana particulière wana résurrection. Et pesa mili batu nyonso te. Parce que eza grâce oyo. Eza na orgueil koleka ba grâce nyonso na mokili bien-aimé. Bakoko peso grâce ya guérison. Oza na onction ya guérison. Oza na onction ya kobota basi bazobota même 500 basi. Même 1000. Na ane moko bakoko bota. Mais ya kokufa kolamuka lobe utaka pa nzambe. Alléluia. Parce que ceux qui wana ezalaki na mutu moko na ne moko azolamusa même 10 personnes. Bien aimé, toyebi te soki kozandeni. Mais Eli akei abondeli. Eli a déclaré ma parole. Eli a lobby. Mwana veuve azongi na vie. Talaka mobali akufi, mwana lisusu akufa. Tandis que yembaki basali na nzambe na ndako. Alléluia. Jésus-Christ est merveilleux, bien-aimé. Jésus-Christ azali vivant kati na biso. Jésus-Christ ayebi ko sopa onction na ye kati na peuple na ye. Ba o bazo luka ye na solo, bien-aimé. Eli asekusi mwana wana. Mwana zongi na vie. Alléluia. Azalaki prophète. Oyo akendeki kotinda moto. Asengaki moto kita. Alobaki kutu motabi nzambe na Israël. Lelo ba yeba. Ke nzambe azali. Moto ekiti bien-aimé. Makala bakoni na mai esangani epelisi moto sans briquet. Quelle onction bien-aimé. Et comme na tangu a chaze akomi kotindele lisusu batu. Batu bakende ko luka ye parce que tanga apesi message na nzela alobi na ye ke bokende koyebisa loko aza malade ya kokufa. Batuni bango watuni bango mutu ango azalaki na aspect nini. Balobi azalaki na aspect ya alataki lamba ya cuir, alataki lamba ya poil ya banyama, alati ceinture ya cuir. Alobi waneza Eli le chichibiti. Alléluia. Alobi bokene bengela ngai. Eli aboyi ko ya bien-aimé dans le Seigneur. Eli a monika 50 personnes ya armée baye abelelika moto. Bien-aimé nzambe azana pouvoir kotia moto na munoko na yo. Onction particulière kitakati na yo bien-aimé. Soki yozo banga nzambe ozana pouvoir kobenga moto. Lolenga lobi na mukanda na Apocalypse. Alobi ke moto ezobima na munoko na yo ekende ko consumer na kombo na Yesu. Alléluia. Eli azalaki prophète, azalaki puissant bien-aimé. Mais bazalaki na ba grâce na bango mutu na grâce na ye. Ko comparer ba grâce ba serviteur de Dieu na ba servant de Dieu te. Serviteur oyo azana grâce na ye, servante oyo pa azana grâce na ye.
ye moko nzambe kolo onction ayebi lolenge nini akabolaka grâce na ye particulière na mutu nyonso kati na mosala nzambe. Alléluia. Oza na onction kolamusa te ozoforce olambusa ebembe. Oza na onction bamaladi te, oza na onction ya koprophétise te. Yango omoni na Jérémie 14:14 Bible elobi na biso ke Jérémie alobi bozoloba masonge. Papa Philippe, Papa 27 nzamba apesa apambola yo na mboka Autriche kolo akanisela yo lisusu na kombo na Yesu. Papa na biso bonne position mission. Tout va bien avec Jésus, bien-aimé dans le Seigneur. Tout va bien, bien-aimé dans le Seigneur. Jésus-Christ a sa merveille, bien-aimé. Jérémie le Bible a prophétisé mensonge. Azo réclamé contre ma faux prophète. Azo prononcé ma oracle contre ma prophète, ma faux prophète. Contre ma roi. Contre bato nyonso bazala ki na tango wana bien-aimé. Jérémie azala ki ko prophétiser, azala ko prononcer ma oracle. Dans la mission Jérémie il a ki na sena mokili. Jérémie azala ki résurrection te bien-aimé. Parce que résurrection ezala ki ya yete. Alléluia. Résurrection ezalaki ya yete. Résurrection ezalaki ya Jérémie te bien-aimé. Et comme il attend ya prophète Eli bien-aimé. Eli azalaki prophète oyo. Soka lebi moto ekita, moto ekiti. Alebi mwana wana ya veva sarepta abiki bien-aimé. Azalaki muto azalaki prophétiser ba oracle bien-aimé. Azalaki sona nzambe. Akene ko oindre Élisée na place na ye. Onction ezalaki na Eli et kitaki tina Élisée bien-aimé dans le Seigneur. Élisée a komi na mai alobi na Jericho bi manto oyo nga na zwi na koleka ndenge nini awa azwi manto wana beti kaka manto mai efongwa milisusu bien-aimé dans le Seigneur. Élisée aleki bien-aimé. Élisée te lobi azali prophète oyo azalaki ya ba miracle bien-aimé. Tozwi mukanda na nzambe na 2 Rois. 2 Rois chapitre 1 bien-aimé dans le Seigneur. Na 2 Rois chapitre 1 Bible elobi na biso awa boye. Amen. Deux Rois chapitre 4 bien-aimé bolimbisanga. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant, ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur, 2 Rois chapitre 4, bien-aimé. Ton serviteur, mon mari, est mort. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, les créanciers est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire ses esclaves. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison qu'un vase d'huile. Et il dit, bien-aimé, t'as la onction pa evandaki. Moi si wana lobi na zakaka na kata vase moko ya huile parce que moi si wana zalaki na réserve ya onction evandaki na ndako moi si wana zalaki ni prophète ni servante azalaki kaka mutu simple bien-aimé mais azalaki na onction kati na ye. Maman, papa, tout va bien avec Jésus. Onction nini yo zanango oye ko sauver libota na yo. Onction nini onzamba tsakati na yo oye ko sauver bana na yo. Bana bali ko kena na kata esclave ba ba na kata esclave bazala be esclave ba faire ba esclave bien-aimé. Kaka na onction evandaki na ndako na yo. Élisée ya bakisi lisusu onction mususu bien-aimé. Nzamba zo senga yo bien-aimé dans le Seigneur. Yo mama ozala na onction. Oyo mwasi azalaki veuve azalaki nango. Yo papa azala na onction. Onction wana bien-aimé et déclencha qui va merveille bien-aimé. Kolo bate na zana eloko te na ndako. Na banki na zana mbongo te. Na ndako na zana mbongo te. Na zana situation difficile. Ba nanga
baza na pasi naza na mbongo minerval te bana nanga baza na prison bana nanga bazomela diamba bana nanga bazomela eloko boye bana nanga bakomi na milangwa bien-aimé onction divine oyo nzambe asopa kati na yo yango ekokule bien-aimé onction mwasi oyo azalaki nango alobi servante na yo azaka na kati ya huile bien-aimé betela nzambe o maboko. Il est vivant, bien-aimé. Il est vivant. Jésus-Christ est vivant, bien-aimé. Jésus-Christ t'aime beaucoup, bien-aimé. Jésus-Christ est vivant. Onction oyo azalaki nango bien-aimé. Na kati ya onction oyo mwasi oyo azalaki nango. Na kati ya ndako na ye veuve oyo. Yango déclenchaki gloire. Alléluia. Yango déclenchaki gloire bien-aimé. Koloba te naza perdu. Koloba te ke naza eloko te. Kaka na onction oyo za nango tozo te lelo. Onction ou grâce particulière. Oyo ezali onction des prophètes. Oyo nzamba te kati na yo bien-aimé. Yango ekosala misala kati na yo na kombo na Yesu. Alléluia. Nous parlé sur les 3 prophètes. Prophète Jérémie, prophète Élie, na prophète Élisée bien-aimé. Moutna zalaki na grâce na particulière. Jérémie azalaki moutaba lamentation. Jérémie azalaki moutaba oracle. Azo prononcé oracle bien-aimé. Et comme il a tant Élisée, Élisée a telemi. Alobi ozana nini. Moi suis alobi nazana huile. Tika te huile oya onction bien-aimé. Oya vandi kati na yo. Et déclencher gloire na kati ya ndako mutu moko na pokwa lelo na kombo na Yesu Kristo. Loba amen dans le nom de Jésus. Moi si wana ba huile tonda ki na parce que ba kuta ki enango. Huile sopa na ki na kati ya ndako na ye. Na ebite soki mutu moko azo comprendre. Moutoumora sera comprendre Jésus-Christ à merveille. Naïmte soki moutoumora comprendre que Jésus-Christ a puissant. Naïmte soki moutoumora comprendre onction vandi katina yo. Onction ane vanda ki katina na mwasi oyo. Malgré zalaki na semence akolela. Malgré zalaki na semence ya pasi. Azolo babala na ngaba kende esclave. Nako suka wapi. Osuki tendeko. Nzamba suki siyote bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba ninga mema yo na dimension mosusu ya likolo. Nzamba ninga mema yo na dimension mosusu. Kotala ni à gauche te, kotala ni à droite te. Talela Jésus-Christ oya benga yo na sena mokili. Yende mutazana onction ko sopa likolo na yo. Olobi azana huile. Nzamba pambola yo mama Miki. Zamba pambola yo freken. Onction oyo zanango. Onction oyo zanaki nango na vase moko. Vase moko e bota ki e belle bien-aimé. Onction oyo zanaki nango. Elisa zanaki prophète à miracle bien-aimé. Tanga koti na ndaka mwasi oyo. Ndaka via mwasi oyo changeaki. Alléluia. Prophète on nzamba tie pembeni na yo azana pouvoir ya kobondela nzambo ya Israël azana pouvoir kobondela vie na yo échanger loba vie na nga échanger. Prophète azana pouvoir ya kobondela pona yo nzamba changer histoire à vie na yo bien-aimé. Na pesi bino témoignage lelo bien-aimé. Témoignage on est sali biso malamu na papa. Moutam tazana onction particulière bien-aimé. Moutou alinga ko kufa zalaki na koma. Nzamba bimisi na koma lelo abimi na ndaku. Après 3 jours na koma moutou abimi bien-aimé. Quel miracle en Nzambe. Quelle gloire en Nzambe. Quelle merveille en Nzambe. Nzambe a changé ma vie à bananaye. Nzambe a changé vie na yo papa Philippe. Nzambe a changé vie na yo maman Gisèle. Nzambe a changé vie na yo maman Rosalie. Nzambe a changé vie na yo maman Espoir. Onction, onction. Ekota katina ndaku na yo maman Chantal. Ekota na ndaku na yo maman Solange, maman Cardozo. Ekota na ndaku na yo maman Espérance. Ekota na ndaku na yo mama Pasteur Chantal. Ekota na ndaku na yo na kombo na Yesu Kristo rakaboshinda baba.
onction demeure na ndako na yo. Nzambe aza malamu bien-aimé. Nzambe aza malamu. Apesaka onction na ye na mutu nyonso oyo alingi. Apesaki ba onction particulière bien-aimé. Ya Jérémie ezalaki ya lamentation. Ya ko prononcer oracle na ye. Eli azalaki oracle de Dieu pardon. Eli azalaki ko relever défi. Alobi mbule ko beta te. Alléluia. Alobi mbule ko beta te pendant 3 ans et demi. Bien-aimé, likolo yokaki, likolo telemaki bien-aimé. Soki likambo na yo esili nanu te. Likolo telema na kombo na Yesu. Likambo oyo ozoluka pa Nzambe. Soki nani ekokisami te, zala toujours ne likia. Ya Patricia, zala ne likia na mboka Finlande. Papa Philippe Autriche, zala ne likia. Soki likambo na yo nani ekokisami te, bien-aimé dans le Seigneur. Likolo telema. Alléluia. Likolo telema bien-aimé. Elia telemisaki moi pendant 3 ans bien-aimé demi. Jésus-Christ a merveilleux. Jésus-Christ a puissant. Jésus-Christ a le Nzambe oya biso oya yaki na mokili pona yo bien-aimé. Balobi était prophète Élisée. Asukisaki miracle était parce qu'il y a qui prophète de miracles bien-aimé. Accueilli par ya moi sur azalaki femme sinamite. Oye liki esilaki na vie. Kosili se liki ate prophète Elisa zanano. Alléluia. Kosili se liki ate prophète Elisa zali. Même si Jérémie asalaki miracle ete ya kobotisa yo. Asalaki miracle ete ya mwana no akufaki asekwa. Bien-aimé Elisa zali. Alléluia. Élisée azali. Élisée a une onction mususu bien-aimé. A une onction ba miracle. Élisée a commis. Alobi non. Moi suis azana mwana te. Moi suis wana atie dissection suka suka azwaki mwana. Mwana kufi. Ake koluka Élisée. Est-ce que ngana senga ki o mwana? Moi suis alobi tout va bien avec Jésus. Yango le mission na biso to pesa ngo kombo tout va bien avec Jésus-Christ. Eli qui est toujours bien-aimé dans le Seigneur. Partagez message oya qui pona yo bien-aimé. Prophète Misato ngana zui na Bible bien-aimé. Bon landa prophète Eli na Moïse. Kaka bango nzamba yaki ko utiliser bango bien-aimé. Amemi bango na monte à bord. Kuna pas ya transfiguration bien-aimé. Apôtre Pierre ayeba ki elite na yeba ki na makomi. Malobi na moni Eli aye na moni Moïse aye na sala 3 tentes awa. Moko ya yo Seigneur, moko ya Élisée, ya Eli pardon, moko ya Moïse. Asise ko le bateli pate ye ezipi bango. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba kene ko s'associer lisusu na Eli, akene ko s'associer na Moïse afin que na transfiguration bien-aimé bazalaki na bango elongo. Et puis na Apocalypse zo bala biso ke Eli na Moïse bakozonga comme ba prophète o bakoya na tango ya tribulation. Alléluia. Bakoya na kati ya tribulation bien-aimé. Parce que bazalaki ba prophète bazalaki motema ya Nzambe. Les 3 prophètes mutam bazalaki na onction na ye particulière. Moto na moto azalaki na grâce na ye. Balobi après moi si wana sinamite aye kobota. Ye wana kaka bien-aimé dans le Seigneur. Ase kusu lisusu mwana wana. Ya femme sinamite. Alléluia.
Dans la onction particulière, bien-aimé. Quand on Élisée, oh, bah, il va oindre na Eli. Yazala qui na mission na prophétique mususu. Oh, nzambe asopa qui onction katina ye bien-aimé. Na onction yazala qui katina Élisée bien-aimé. Alobi ete ba kei na katia mai. Ba komi kuna bana na baso sokola. Bien-aimé, mwana wana memaki eloko lokola mbodi soki nini ndobo ya kozwa mbisi na mai. Edindi bien-aimé. Tala eloko lokola nzete ekele bimisa libende na mai aliboswa nzete abwaki nzete sika wana libende dindaki bien-aimé libende komo nager oh nzambe alinga faire nager makambo na yo bien-aimé na onction oyo ezalaki na Élisée onction ya miracle bien-aimé Eli azalaki ko relever défi na ye bien-aimé alobi na fe basarepta pesanga kaka na lia pesanga kaka ade fois mama mususu akoyebiso kaka non mama nde nazali awa naza na eloko te naza boye ovandi mpo lobi naza mpe na mbongo te nakosala ndeni mbongo naza nakofuna futa facture lobi mais lokola eza parole ya nzambe oza na pouvoir ya kopesa mama wana oyebi oyo nzambe abongiseli te ndenge abongiselaki Élisée te prophète mwasi oyo ave basarepta te bien aimé alobi lia kaka tolia kaka lobi toyebi te pesanga kaka gato wana bien aimé tala mutu azokoma na niveau wana pesanga kaka gato wana lobi na yo toyebi pa nzambe oh mwasi wana komprenaki te ke Eli azalaki na contact na nzambe comme azalaki la bouche autorisée de Dieu na onction oyo azalaki nango nzambe amemaki ye na ndako ya veuve Sarepta ayebaki ke veuve wana kozala béni nzambe alinga bénir yo na pokwa lelo na nzela ya prophète moko bien aimé qu'on néglige onction eza kati na baprophète te ne critique pas les prophètes de Dieu bien aimé nzambe apambolo mama nana pasteur wana yebi oteya te prophète wana yebi koteya te non bien aimé aza na onction na ye particulière lolenge nzambe abengela ye aza na pouvoir mpe na ndako na ye kotonisela yo onction ya huile bien aimé aza na pouvoir na ndako na ye kolongola maladi na ndako na yo balobi ete prophète Élisée azalaki prophète ya miracle asisi kosala oyo ezalaki mwana wana bakendaki na mai abimisi eloko eko abi eloko ezalaki yanga te na defaki akomi na nzela bien aimé na yebisa eloko moko ekoshoke ye lelo eloko wana eshokaki bandeko na moi na kati ya mateya oyo bien aimé yo moto ozalaki na mayele makasi akoseka bato bazoleka na balabala na bino ntango nyonso bato baza koleka na balabala na bino ezali koseka omona mama mosusu wana kobenge mapatamu azalaki mokuse nga mpe naseka mama wana bien aimé aza ekelamu ya nzambe kosekaka bato te lokola kaka azalaki ekelamu ya nzambe bien aimé ata azalaki ndoki te ata azalaki na maloba mabe te du fait kaza ekelamu ya nzambe yo ozoseka ye aza na konki na monoko na bosi na ye na mokongo azoleka na balabala na bino soki aleki kabala mike bobimi na balabala mapatamu ozosali ndenge aza mokuse mama ya ntango akobaluka tomboli bilamba abandi kolela mokuse azalaki na prepe ba 80 cm bien aimé abandi kolela nzambe osalanga boye mpo na nini bato bazofinga ngai abandi kolakela balabala mabe bien aimé c'est à la repentance na yo mosusu akoleka kiki liboko egumbama boye yo bino bosekaka ye kiki azolokota libanga liboko moko azobamba azolela nzambe nabotama boye mponi bato bafinga bien aimé c'est à la repentance alléluia prophète Elisa prononce bamesa baloba bien aimé baours babimi amondir bana wana nyonso 40 bana bien aimé tala prophète oyo Elisa lelaki Elia leli alobi non natikali kaka nga moko bato nyonso badéploye zele na yo bato baboyi bien aimé akomi prophète ya lamentation nde Jérémie moto azalaki korelever défi akoti na lamentation bakufi nzambe ayebisi ye non kende eza na 7000 hommes nana bafukameli bali te epuis kende oko-oindre oyo Jéhu na mpo na azala roi na Israël oko-oindre Élisée na place na yo me alobaki bato basilaki te bien aimé baprofete bazalaki nani ti lelo
nazo kwa siré ba prophète bazali soki Jérémie azalaka soute na ina siré bien aimé Eli azali alléluia pardon alléluia soki Eli azalaka lisusu te Élise azali bien aimé ko se décourager te onction ke kule na ndako na yo kaka na vase moko oyo tikali nango ya huile huile wana ekobota onction mosusu na kati ya ndako na yo onction ya guérison onction ya bénédiction onction nyonso bien aimé oyo nyonso ya bana na yo ya mobali na bolimbisa ngai bien aimé diable aza na échec tobetela Yesu maboko il est vivant betela ye maboko betela ye maboko il est vivant amen amen onction kokule na ndako na yo bien aimé dans le Seigneur Élise aleki ba ours wana babomi bana wana lokola azalaki nzambe azalaki prophète à miracle bien aimé akeye epai oyo ezalaki mai oyo ekomaki na bololo bien aimé mai biloko kolia Élise abwaki mungwa mai échanger histoire biloko échanger histoire bien aimé akomi esika mutu oyo bakenda kokunde na libulu Élise akufaki bien aimé mutu asekwa na miku Élise mutu asekwa bien aimé ba prophète bazati lelo bien aimé okosekwa na miku ya Élise okosekwa na mikuwa ba prophète bien aimé parce que bazalaki na onction prophétique bazalaki na onction particulière bien aimé bakebwaka mutu na libulu ya Élise mutu asekwi bien aimé kaka ye wana Élise ayebisi Naman abikende kodinda na mai oyo ya Jourdain 7 fois bien aimé alléluia moto na moto aza na onction na ye particulière lelo nzambe alinga changer histoire na yo bien aimé dans le Seigneur lelo nzambe alinga sa onction kati na yo banda ko recevoir onction ya puissance banda ko recevoir onction ya guérison banda ko recevoir onction ya finance banda ko recevoir onction ya libéralité banda ko recevoir onction ya liberté oyo nyonso ezalaki ya baliance ancestraux recevoir onction ekende ko briser baroque ekende ko briser nyonso na kombo na Yesu au nom de Jésus recevoir onction Élisée recevoir onction ya Élie recevoir onction ya Jérémie recevoir recevez au nom de Jésus-Christ alléluia rokoboshika ya bababa banda ko recevoir recevez bien-aimé, recevez l'onction d'Élysée, recevez l'onction d'Élysée. Si Élie n'est plus là, Élysée est là pour toi. Recevez l'onction de santé, de la guérison. Recevez au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Recevez nyonso nzamba bombela kiyo. Kaka na vazi wana uilo zalaki nango. Onction ekoti na ndaku na yo. Onction liberté. Oyo nyonso ezali koya kwa mvute yo. On se dit qu'il y a un mauvais sort. C'est fini. Au nom de Jésus. Au côté témoigner gloire à Nzambe. Bien-aimé. Moi, je suis dans l'élection sous pasité. Moi, je suis dans l'élection parce que Lisa Zalakiwana. Elia Lobina Suki. Zel Nyonso. Batu ba déployer zel na yokolo. Batu ba boyo. Ba komi ko servi ba prophète de Baal. Ba komi pa ya Jezabel. Zamba Lobi non. Ils en a 7000 hommes. Bien aimé, même les prophètes, les bazo salamabe. Même les serviteurs de Dieu, les bazo salamabe. Mais onction na grâce particulière. Et ça n'a pas oyo nzamba tie bango à part 7000 hommes bazali bien aimé. Ne te décourage pas. Et toujours la force. Ne te décourage pas. Et ça n'a pas vrai serviteur de Dieu bazali. Et ça n'a vrai servant de Dieu bazali. Oyo nzamba tie bango na mokilipo na yo bien aimé. Qu'on se découragé te. Zana confiance en Nzambe. Zana confiance en basali en Nzambe. Ko bateli kambulanga ye wumeli ba prophète bazali bien aimé. Botala onction oyo ezalaki na Jérémie. Bien aimé. Prophète la matation. Prophète oyo azalaki ko prononcer ba oracle. Botala oyo ezalaki na Élie. Azo relever défi à tout moment bien aimé.
Jésus aza toujours wana pona biso. Jésus est plus haut, plus haut, plus haut, plus haut. Jésus est plus haut, plus haut, plus haut, plus haut. Jésus est plus haut, plus haut, plus haut, plus haut. Jésus est plus haut, plus haut, plus haut, plus haut. Nzambe azala bomoi bien-aimé. Elisa azalaki wana mpona miracle na yo. Elisa azalaki wana alobi nzete nini bende nini ekoti na mai. Alobi nakende kobimisa yango. Kanga miso tozobondela bien-aimé. Konéglige basali na Nzambe te. Kokompare baprofete na bapasteur te bien-aimé. Kokompare batu te bien-aimé kati na kosalela Nzambe. Kokompare te pasteur waza na onction waza non. Onction ezibutaka epai ya Nzambe bien-aimé. Nzambe mutayebi kokabola badon na ye particulière bien-aimé. Badon na ye particulier. Ayebi kokabola onction na ye grâce na ye particulière. Ayebi ke oyo na pesi onction ya résurrection. Na pesi onction ya guérison. Na pesi onction boye bien-aimé. Ye moko Nzambe mutaza na kati ya onction nyonso bien-aimé. Yango tozobondela lelo. Soki Eli akotaki douti na baprofete ya Nzambe. Alebi baprofete basili. Baprofete bazali lisusu te. Nali na yebiso na pokwa lelo. Elize azali. Alléluia. Soki bakotaki douti. Pona Jérémie azalaki lisusu te. Nali na yebiso na pokwa lelo. Eli azali. Et ça a 7000 hommes bien-aimés. Oh, il y a des balté. Botala ko ya Eli, ya Élisée bien-aimé. Ba oracle salama ki ba miracle bien-aimé. Alabi kene ko dinela ma ya journée 7 fois. Mutake ya dindi bien-aimé. Azongi poso komi lokola bébé. Nzamba zo komi sa poso no lokola bébé. Namana ke ko dinela ma 7 fois bien-aimé. Zana foi avec Jésus-Christ et maman Béatrice. Na mboka Suisse zala na foi na Berne. Kola pambola yo mama. Mama Solange zala na foi. Mama Espoir zala na foi. Mama Gisèle na Londres zala na foi. Zamba pambola bino se Patricia. Na mboka Finlande zala na foi. Papa Philippe na Autriche zala na foi. Mama Dora zala na foi. Nzamba lingi yo mingi. Mama Chantal na France, zala na foi. Mama Cardozo, zala na foi. Nzamba lingi bino mingi bien-aimé. Mama Miki, nzamba lingi yo mingi, zala na foi. Mama toujours Elikia, zala na foi. Jésus est toujours plus haut. Maman Louise Passé, Papa Daniel, zala na foi. Boko témoigner nzambo yo. Aza merveille. Tokanga miso na sito bonde l'ensemble bien-aimé. Bokotaki pote Nzambe boyoka message ya Nzambe Nzambe aleka na ko bénir bino. Kanga miso na otombola maboko na likolo bien-aimé. Nzambe alinga sala quelque chose pona yo na pokwa lelo. Nzambe alinga lobele loko moko pote yo témoigner mon frère Ken l'évangéliste. Mama Bijou Malunga Nzambe alinga lobele loko moko na mboka Congo. Nzambe wana salaka kati na bana na ye. Mama Rosalie Mpaka na mboka Finlande. Nzambe alinga lobele loko moko. Prophète de Baal baza na pouvoir likolo na bino te. Même si ba prophète bakende ko servir ba Jézabel. Bien-aimé, Nzambe alinga lebisinga na pokwa lena yebisa yo. Elisa azali. Nzambe wana za na bomoi. Nzambe apambola moko na pokwa lelo. Nzamba longola nyonso bekaye telemaki na bana na ye. Nzamba sopa une donction. Batela vase oyo ezalaki na huile na ndako na yo. Afin que huile wana esila te. Elisa aza na nzela. Elisa aza na nzela. Elisa aza na nzela. Nazebisa moto moko na pokwa lelo. Elisa aza na nzela. Azoya ko rempli huile na ndako na yo. Azoya ko rempli huile na ndako na yo. Elisa aza na nzela. Elisa azoya. Tala Elisa azoya. Bongisa huile d'onction. Oyo za nango na ndako négligé yango te. Yango wana nde Elisa azoya kotia kati na yo. Azoya kotondisa bien-aimé. Kobanga tele kwa Eli azali susute. Elisa azali Nzambe sa prépara ki Eli. A prépara ki Elise bien-aimé. Le Nzambo ya lalaka te. Nzambo ya nimbaka te. Asa ilo bolamu na kombo na Yesu.
Kola pambola bino bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba baksela bino lisusu ebele. Elize ya kolongola nyonso ekotaki na bapense bana na Nzambe. Elize ya kokota longola nyonso ezalaki bandoto ya kufa kati na bino. Elize ya kota longola nyonso ezalaki ya servitude. Oyo ezalaki ya besheke. Oyo ezalaki ya pauvreté ya manquement. Oyo ezalaki ya bolembu. Bana na Nzambe bakoti bolembu mpona kobondela. Elize ye. Aye ko communiquer mutu moko foi à partir ya onction ya huile vase ozalaki nango na ndako. Ko négliger vase oyo onction eza na ndako na yo te. E bomba bomba ebele na kati wana bien-aimé. Onction ya huile ezokoule na kati ya ndako na tango oyo. Ezokoule na tango oyo. Recevez l'onction d'huile. Recevez l'onction d'huile. Recevez dans le nom puissant de Jésus-Christ. Roko yabashinda baba. Ereke yanda baba. Reke shika yondo bobo. Recevez l'onction de Dieu. Jésus-Christ est vivant, bien-aimé. Qu'on néglige vase o ezananda kunayote. Vase o ezana onction d'huile. Onction d'huile ezo kita na poko lelo. Onction d'huile ezo kita na katanda kunayo. Pote nzamba zali malam. Pote nzamba zali na nguya. Gloire au Seigneur. Il est vivant. Il est puissant. Il est ressuscité des morts. Alléluia. Mikuwa Élysée. Ekeneko seku samutu. Na kacha kufa na kacha kunda. Bien-aimé, onction zali. Na 3 sortes de prophètes oyo. Mutam dazalaki na onction na e. Alléluia. Botala onction ya Eli ndenge salaki. Botala onction ya Jérémie ndenge salaki. Botala onction ya Élysée. Jérémie akeko kopesa oracle. Akeko yebisa. Et pas ya Sédécia. Ozo prophétiser ma sorge. Bana Israël ba ken na captivité. Balobi que selon la prophétie. Ba kosala 70 ans. Ya ye na prophétie à lokuta. Alobi nzamba alobi ba koumela te. Bazo zonga. Nzamba yebisi Jérémie kene ko yebise azo kufa. Boracle kiti. Jérémie azalaki na boracle bien-aimé. Alobi ko kufa. Eli azalaki na boracle. Ayebisi Achaz. Alobi non. Nengo lali na mbetu wana okolamuka te okufa. Mais tango Elisa ye bien-aimé, Elisa ye liyo condamnation te, Elisa ye liyo lamentation te, Elisa ye liyo oracle te, Elisa ye liyo miracle bien-aimé. À partir ya huile d'onction. Sikate huile wane kitana ndaku na yo, huile wane vanda libela, huile wane longwa te, etika libela na kombo na Yesu Kristo. Nzamba pambola bino dans le nom de Jésus. Seigneur, pambola banana yo. Seigneur, bazange lo côté. Seigneur, pesa bango ezali posa miteba la bango. Tango nyonso bas désespéré te que Eli azali susute. Ngana ibete Lise azali toujours na kombo na Yesu. Sika nzamba pambola moko na moko. Butu ezala butu ya kimia. Bandoto mabe longa musika na bana na nzambe. Bandoto mabe. Esprit de peur. Yom to zala ki esprit ya peur. Nzamba zeb sanga yom to zala esprit ya peur. Alléluia. Yom to zala esprit ya peur. Soki butu ekoki komi ko banga pongi. Ozo mona lokolo kokufa. Okokufa te. Même si ba ko lakisa yo ba kunda, ba ko lakisa ba cercueil ezoke no kunda bango moko na kombo na Yesu Kristo. Longo l'esprit de peur, longo l'esprit de désespoir. Elisa zakaka wana pona yo bien-aimé. Jésus-Christ a merveilleux bien-aimé. Yom tozo mona vie na yo suki, osali ba calcule suki na limite, ozo mona ke ko simba sute na vie. Na yebisa mutu moko Nzamba yaki pona ko condamner te. Nzamba yaki pona ko libérer en fonction ya huile oyo zanango na kati na dakula yo. Gardez huile d'onction na yo bien-aimé. Yango ne ko zala jour au Jésus-Christ a kozonga. Yango ko mema biso na l'œuvre bien-aimé. Huile na yo silate. Batela huile na yo bien-aimé dans le Seigneur. Jésus azana we longo. Sika to pambola mala pokwa lelo. Bala no baso bala te. Bako bala na kombo na Yesu Kristo. Bala no baso tanga classe malamu te. Nzamba ko tia bango na intelligence mususu bien-aimé. Bako tanga classe malamu na kombo na Yesu Kristo. Bala no baso kele université te. Bako kele université recevez onction université na bala no na kombo na Yesu.
bambongo ezomonana te nzambe akofongela baporte bien aimé kobala eza te nzambe akofongela libala kobota eza te na huile kaka oyo oza nango na ndako na yo keke so badokter bareklame yo mabe nazoyebisa yo na pokwa lelo Eliza aza toujours wana onction ezokule na kati ya ndako na yo a cause ya huile oyo oza nango. Alléluia. Jésus est merveilleux. Il nous aime beaucoup, bien-aimé. Ko désespéré na vie na yote na oba médecin balobi bien-aimé. Ko désespéré na vie na yote na omo kile lobi bien-aimé. Parce que nous les chrétiens, nous regardons seulement la vue. Nous regardons quand mokili miso ezobona bien-aimé. Mais onction surnaturelle bien-aimé et où t'as pas un colo. Alléluia. Oh, ils ont frappé na mission yango to bangaka. Ozui lettre mabe bandi ko paniquer, ozui facture mabe ozali ko paniquer, o moni ke babenge mutaza malade bandi ko paniquer, bien aimé ko paniquer le côté. Alléluia. Onction kako yo za nango na ndaku, eko kene ko déclencher nyonso na kati ya ndaku na yo, na kombo na Yesu Kristo. Nzamba pambo na mission oyo tout va bien avec Jésus-Christ. Chaque mercredi toza on a 21h bien aimé. Chaque mercredi toza on a bino longo. Nzambe wana ko déclencher boko témoigner boko leka boko témoigner nzambe. Nzambe ya biso arataka te bien aimé. Azalaka toujours na raison. Nzambe azalaka toujours na raison. Na kati ya bonne position mission ministry, Nzambe na biso azalaka toujours na raison. Na kati ya mission na biso tout va bien avec Jésus, Nzambe azalaka toujours na raison. Okolala pongi ya kimia bien aimé ya ba bébé. Ne rien ko banga lisusu eloko te. Kobanga lisusu eloko te nzambe aza na yo elongo. Sika nkola pambola oyo zwi onction wana yo bombaki mikolo oyo sika te onction wana etikala mpo na libela na nini asiane mutu moko yebake ata prophète wana omonaki aza mabe na nini asire yo ke Eliza azali. Alléluia. Soki paster wana omonaki ye mabe na nini asire yo ke Eli azali. Soki omonaki paster wana mabe Jérémie azali bien aimé. Ba onction eza ba onction eza mutu na onction na eza ndenge moko oyo kuna za na onction ya maladi ya ko guérir oyo aza na onction ya ko prêcher oyo aza na onction ya boye bien aimé nyonso eza ndenge moko pa ya nzambe à condition que huile na yo ezala déjà réservé ko négliger huile oyo eza kati na yo te po babundisi yo basale soki nini oyo nalembi nokolemba te Jésus akosala yo bolamu na kombo na Yesu. Sika te buto lelo za buto malamu ya kimia ya mapambo lipo na yo nzambe. Nzamba pambola yo akaniselo lisusu ebele na kombo na Yesu Kristo. Oyo ezalaki posa mutema na yo nzamba akokisela yo. Naza na foi nzambe sa akokisela ebele na pokwa lelo na kombo na Yesu bien aimé. Naza na foi po naza na ba miracle ebele oyo na boda yoki na moni pe salami na bomoi na nga bien aimé. Yango nazo communiquer foi wana bien aimé na pokwa lelo. Nazo communiquer foi wana. Ça na foi oyo mama grâce aza na ngona papa Shekina. Comprendre biso na bomoi bo ezaka miracle ankolo bien aimé. Jésus Christ aza na bomoi. Comment la muta azalaki na coma depuis samedi bien aimé. Tu as invoqué notre Dieu avec mon mari. Nous avons invoqué le Seigneur. Lelo mutazongi na ndako abimi na coma. Muta uti na koma pe 4 jours azana ndako. Bien aimé, tozaki na maloba oto lobaki na nzambe. Tozaki na maloba oto solaki na nzambe. Tokome ko bondela ya koloba. Likolo eyoki eke longola mutu na koma dimanche. Lundi alobi na liaki nga moko. Alobi soki nzambe asungina msuti mekledi na kobima. Biso bi nzambe abima. Nzambe asali grâce à Bibi bien aimé. Quel oracle, quelle merveille. Quelle grâce particulière. Kolo wana sala pe yo bolamu. Sika nkolo apambola bino lipamboli na Abraham evanda kati na moko na moko. Na ba citation nyonso evanda kati na bino dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mabota na bino epambolama, ba foyer na bino epambolama, bana na bino bapambolama, ba ministère na bino l'église epambolama na kombo na Yesu Christ. Soyez tous bénis au nom de Jésus-Christ. Shalom. Ciao ciao. Alléluia. Nzamba pambola bino. Moni ko kata te, mo kata na kombo la Yesu. Jésus vous aime.
ozali nzambe, nzambe na banzambe, ozali nzambe, yobongwani te, ozali nzambe, ozali nzambe, nzambe na banzambe, ozali nzambe, yobongwani te. L'onction de Dieu est coulée katina bino la kombola Yesu. Shalom. À la prochaine. Tout va bien avec Jésus. Ciao, ciao. Peuple de Dieu, na pesi bino sombote na kombola Yesu. Ngai mama na bino Pasteur Grace Jael na pesi bino mbote mpona lokomo na nkolo. Nalingi na rapele bino susu na émission na biso oyo sika oyo ebengami na kombo ya Tout va bien avec Jésus-Christ. ezoleka chaque mercredi à partir ya 21h eza malamu toyokani liloba mpe tobondelaka ensemble. Jésus-Christ revient bientôt, il est à la porte. Donc tosala te toyokaka liloba mpo emema biso na perfection, emema biso na nzela ya nzambe kozala malamu mingi. Nazo koinvite yo ndeko kota soki obeti kaka Pasteur Grace ou bien trait d'union Jael. Na Facebook senganga ami na ko répondre yo pour tozaki ensemble na émission chaque mercredi de 21h à 22h. À défaut d'un moment retard tant sur 21h10 minutes toza toujours wana pour la bino. Donc nazo ko inviter on de kozanga te tozali longo pour na tina émission na biso ezali ya sika nouvelle émission. Donc tout va bien avec Jésus-Christ. Nzambe apambola bino so katina Yesu tozala ensemble mpona kosala na Nzambe tozala ini na bapays na potan ekomi mabe ekozala pamboli soki tozobondela tous ensemble quelque soit situation ezokimisa quelque soit baproblème ezoya kati na yo kobanga eloko te telema na kati ya mabondeli. Jésus-Christ aza wana mpona yo, aza wana kotika yo te, alobi na kotika bino te, je ne vous délaisserai jamais et je vous abandonnerai jamais. Alors aza wana mpona biso apesa biso assurance mpe apesa biso bapromese ebele na Bible. Esengeli bapromese wana nyonso ezala ya biso, ose fatigue te, telema na kati ya mabondeli. Tout va bien avec Jésus-Christ. Chaque mercredi, tozozela yo wana 21h à 22h. Nzambe apambola bino nyonso partout na monde epai bokolanda message oyo. Nzambe a fortifié bino, Nzambe apesa bino force sika afin que tozala ensemble na kati ya mission.